Mpo ba réalité na bango mutu na mutu afanda na coin na ye mpo mabe ekota te, tu vois, mutu na mutu fa ademere na mosala na ye. Moko bon, soki olingi ixi batie na avion nini, na avion ya mopepe to na avion likolo, baotiaka na avion moko bango neti nde bakiti. Et par rapport à Mobutu, Black Line, succès. Bongo soki olingi batie ye wapi? Eza avion ti so bazwa bakata avion na katikati mpo isila okende na délégation. Fally esali nini? Azokende délégation. Bomba protéger. Abombe mpo nani? Asala ata lokola ebima surprise. Abombe mpo na nini? Mpo aza grande star. Abombe kasi mpo na nini? Ngai naolinga na comprendre. Kaka bomba ye mpenza. Abombe mpo na nini? Ngai naolinga- Bongo esali mabe, ebimisi. Esala mabe ndenge nini? Eloko te, mbala moko wana tu, c'est trop tard. Nayebisa yo. C'est trop tard. Désormais en Ngaliema, la modernité a un nom. Salle polyvalente Exodus. Exodus. Ngaliema a désormais une référence, une identité. Vous désirez passer vos séjours inoubliables dans un cadre luxueux où l'on vous traite comme un roi? Une seule adresse. Salle polyvalente Exodus. Exodus. Exodus vous offre des appartements sur mesure, climatisés, propres et un personnel qualifié pour de fêtes inoubliables, des cérémonies professionnelles et rendre un dernier hommage mérité et digne. Exodus met à votre disposition deux grandes salles respectueuses. Toza na Poto, oza na besoin somba perruque ya kitoko na Belgique, na Paris, partout ozali, Vanessa Airwig, Vanessa Airwig, tokotya numero nde wana na se nde naoloba bonde de olekisa baperruque wana, bomona basorte nyonso, baperruque ya kitoko, bacoupe ya milai. Vanessa Airwig aza wana na prix moko abordable. Okosomba perruque na yo, okotya, okobima chic, okobima ngebungebu. Bonsoir, bonjour, bisika nyonso bozali, c'est moi Brown Cosmetic. Nazwi beaucoup de messages, bato bazotuna nga osalaka nini mpona teint ezala uniforme. Donc naye kolakisa bino oyo eza mafuta oyo nga moko nasalelaka, etelisaka, eza mpona teint clair, bagamme différent, eza caramel, métis, chocolat, mpona komaintenir kaka bacrème ya maboko ezali, bacrème ya balèvre rose ezali. Donc kohésite te kocontacte biso na WhatsApp. Merci beaucoup, à bientôt. Mouah. Voilà, messieurs et dames, bonjour et bienvenue. Merci pour votre fidélité et attention manifestée à notre égard. Merci pour votre amour. Je suis Barézi Baza, monsieur le journaliste, soif de vous servir. Appelez-moi le tonton, le magnifique de tous les amoureux de la bonne musique, tous les amoureux de la culture en général. Batutu bolingaka musique, théâtre, batutu bolingaka makambo tu ya mokili ya kitoko. Nga mpenza naza chouchou na bino, mwana bamama Barizi Baza. Merci na Mozart aza nsima bilili. Cette émission, vous allez le suivre sur Exemple Télévision et puis sur Congo Mobiba TV avec Tania Mabedi Neymar mpona po bitumba ebima mabe kosala. Vous savez que touta na période ya matanga et par après topemaki mpena torespecte mémoire ya ndeko na biso Flore Makinesi Bolumbu, paix à ton âme. Et tozongeli mpena baactivité, toprofite ata na mwa temps oyo parce que mondela YouTube alalisi mabele, il faut mabele elamuka. Alors tous les abakouk du monde, vous savez très bien que votre tonton est là. Abonnez-vous, likez, partagez. Botala émission bandeli tusuka, boignora ba publicité te. Botiaka ba like ebele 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 esaka très bien. Bokende kovote Sila Bisalu na Zikomo, eza na kati ya Zambie. Congolais nyonso ozala na diaspora, ozala awa, voter Sila Bisalu et tant que meilleure actrice, Michou Mbembele aussi meilleure actrice, et puis film C'est trop tard. So bokomi na catégorie ya film, bokomi kaka C'est trop tard DRC mpo bayeba directement. Donc faut to rafler, to remporter batrophée wana, ekosala bien. Je suis avec Neymar, Tania Mabedi Dizamboka, avec elle tobeta mpena masolo ebele. Boyebi alobaka bien, moko ya voix rock ya presse ya mboka oyo tozalaka na ye en ligne, la plus belle na biso ya fossette, jambe arqué, makambo ebele ya kitoko, c'est elle. Tokopanza mpena nteke na ye. Nayebi te, Mozart, soki ozala d'accord nanga kofongola biso. Pour napesa déjà bonjour et bienvenue na 10. Bonjour Parisi, bonjour balandi nyonso baolanda biso. Bato nyonso balingaka biso, biso mpe tolingaka bango. Parce que tosalelaka bango mosala oyo esepelisaka bango, ata baofinga, ata baokritike, mais bazwaka mwa temps ya kotala biso, bazwaka mwa temps ya koyoka nini oyo Baresi, nini oyo 10 balingi baloba, ata bakoignore na bango, mais l'essentiel batali biso. Voilà, très bien habillé, noir ezwaka. Noir ezwaka, noir ezalaka symbolique. Nde esenga. Na biso. Ezwi. Oh, mwa moutarde. Moutarde mpe Jean Banane. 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 Ah, muscador. Voilà, bonne santé, bonne makambo tout. Ah, santé bien, j'en profite pour dire merci na bato nyonso baotala biso. Je vois déjà la glamour de Taï et mon thème et à moto. De gros bisous à toi. Madame. Madame. Sunga mona okufa za penza na makasi. Sunga ye donc de gros bisous. À l'international Gimbeza, à l'international. Yagi. Djoka ya Moulaï, Djoko Penza ya Moulaï. Ya Gimbenza. Ah, Gimbenza, depuis Aza quelque mabe. part. Donc, des gros bisous à toi. Des gros bisous aussi à Sephora Bialoussier, la Queen Bee. Moko kaka tozalaka nde fia boya problème. Azanga pe problème. Sephora Alingaka pe Bialoussier. problème te, fia bandal en plus. Malingaka problème te. Na biso asala restaurant na monene. Asanga Olia problème, azala na otona. problème te. Et puis akabaka lisusu. Asilikaka te. Sephora Bialoussier, Queen Bee. La Queen. Des gros bisous à toi. Bisous, bisous. Bisous. Mama leki na biso mpe na bumba mwasi ya docteur. Ya Mireille Mpia. Ya Mireille Mpia, Lia, Lia. Fantas Mpia, Henriette Donc, Mpia. merci beaucoup. Nayebi ke bato baotala biso bakosepela mpenza ekoyoka malakisi oyo tokosola na mokolo ya lelo. Nayebisa yo. Ah, eza Nalinga oyo okotaka mpenza nakomona ya mami lela kati na yo. Ah, nakendaka mpo na ligne wana ti tofingaka te. Nayebisa yo. Oto tuta bordure elekaka makasi, bordure te bukanaka. Fo ya marteau mpenza ya monso déplacé ka. Oneti. Nayebisa yo. Tokota fil d'actualité, Tania Mabedi Neymar, je sais que bato ebele balingaka yo, ebele baza na bapali wana, batonton, batantine, babi oh, nous l'aimons beaucoup. Alors topanza mpena nteke tolali tolamuki tomoni Sila Bisalu aza nominé na international. Voilà, donc tolali tolamuki Sila Bisalu lelo nominé na kati ya Zikomo oyo eza plateforme award ya libanda à l'international. Pour une fois une Congolaise akende pena na ndenge libanda, na ndenge bamaboke. Pour toi, en tant que Congolaise, en tant que mopanzi sango, quelles sont peut-être tes émotions par rapport à cela? Eza nango ya sika te, eza nango eloko déjà akoma nango lokwa momesano. Omoni Fally nde akoma na batrophée lokwa momesano, nde mpe style akoma na batrophée lokwa momesano. Baobenga ye, ezaka fierté na biso ya mboka. Aza bijou, donc tobateleka malamu. Donc bato nyonso baoleza bacook, bovote massivement na Zikomo, Zikomo Award. Talaka na Zambie, Nayebisa yo. batali nini, film nini, mwana mwasi atali, atali, aponi kaka oyo apakolaki eloko te, atiaki mpe eloko te, mbala moko wana tu, c'est trop tard. Nayebisa yo. C'est trop tard. Ezali. Omoni ke film wana ti il fallait ka banomina yango. Voilà. Oyebi pourquoi? Pourquoi, Mabedi? Film wana c'est trop tard, makambo nyonso basala sila ya mabe, bakei kotonge boye, ebimi. Bazongisa boye, o asenga pardon, mama to paye aleli, c'est trop tard. Oyo kuna aki atongi, bakangi ye, c'est trop tard. Sila aza kuna o na soki Tour du monde. Barcelone, c'est trop tard. Akei Paris, c'est trop tard. Azongi Belgique, C'est trop donc tard. ndenge ozoloba, ye azaka na ba c'est trop tard. Batali, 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 Ye eloko ezozwa. Azobeta na batanzanienne kuna, bafilme oyo C'est ebougeaka. trop tard, eza mabe. Nayebisa bino, les abakouk bobukana te. Eh, les abakouk, bato nyonso balingaka mosala ya Sila, balingaka meilleur na ye, c'est savoir faire. Boya bozikisa yango, bozikisa mpenza, bozikisa yango, vote massivement. Donc bolemba te, vote, vote, Ye vote. mpe akati suki ya siliki, akati na suki, atie suki ya jaune. Nayebi so. Oh, ye aza ya kosilika makasi, donc soki eza ya jaune, donc ça veut dire Mabe eza. Mabe eza, fo mabe ezalaka likolo. Likolo, Vote, ekita vote te. massivement. Waouh. Ah. Voilà, votez très massivement. Bon retour au pays, Sila Bisalu. Bon retour au pays, Mams. Donc moi, na Maman ya poto, maman tour du Babakou, quoi. monde. Bisous, bisous à toi. Et aujourd'hui, du jour au lendemain, Mabedi, makambo ekokende kaka mabe. Malgré, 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 mais bato baza kaka kofinga, koloba et tout et tout. Kotala ndeko na biso, grande sœur na biso, mama Milo, Mimi 50, Mimi Loleka, Oyo akoma koma asala ba pluie le bon temps na succès na ye, kobanda groupe Simba, kobanda banzonzinga et tout, totali sortie médiatique na ye, mais bato ebele baza dessus, baza choqué ba propos abimisaki, eza ba propos blessants, ba propos choquants envers Sila Bisalu. Et tant que mopanzi sango, Mama Milo ake koleka mpe na chaîne oyo bafingaka Sila matin, midi, soir, et puis ayembi mpe nzembo kuna, soso ya mboka e, soso ya mboka e. Semblant eza te, semblant eza te. Balakisi ke bakabwana. Balakisi ke bango bazalaka part ya Bellevie. Balakisi ke bango na Sila eza Esimba susu te. Elumbelumbe mame mame. Tela mpe wana ezoboma mokili, ebomi YouTube, ezikisi a te. Balika balika mwa mabe. Ape lisusu. Nayebisa. Ya Milo alingi ayebisa biso ke ye ayebi te ke kote aza, kote akendaki kosala émission, bafinga Asila makolo soso, batiaki ntina bapage makolo soso. Ya Milo alingi asalela biso semblant. Une fille très intelligente, une maman très intelligente. Ye Milo akosalela biso semblant te, semblant eza te. Ayebi ke nde na okende kuna, balobisanga boye, ere tosala boye, eza non, basali da nyonso. Briefing mpe ezalaka avant émission, toyebi nde basali tosalaka. Ata briefing te, ayebi ke so batindi ndika ndika ebetama, bakosala boye mpo na Donc, ça Sila. peut sepelisa Bellevue ou comment? Mais normalement, normalement, bo mpo asala yango, asepelisa nani? So na état normal, mpo asala, asepelisa ya Leya? Nzembe To te. asepelisa ya Bijou la reine? Te. Asepelisa bango te, asepelisaka nani? Yo Bellevue, mpo so asali bongo, epesa makambo atie na film principal, c'est tout. Mais ezosala pasi, c'est choquant de voir une maman comme Yamilo, une maman comme Yamilo, une maman très intelligente, et je le répète. Akoma koma mpe bafilm ebele. Abeta so otali mpe bayavie na ngai Alpha Alpha Bokole. Bokole. Ote mama fa puissance, otali kuna obeta, ocomprendre. Donc une maman très intelligente, je le répète encore, comment na bapropos na ye, aza libre neti na minute oyo moto akokanga moto aza te. Oloba oyo mpo ani booloba na kala nde tokomaki koloba, tobandaki koloba ah, Bellevue Sila basolola ko, ah, xil mpo ani bosala boye. Mais ate kocomprendre baréalité na bango, mutu na mutu afanda na nkuwe na ye mpo mabe ekota te, tu vois. Mutu na mutu fa ademere na mosala na ye, demere na kuwe na yo, nga mpe na demere na kuwe na nga. Mposo osali semblant, semblant ebomaka. Kapwepa akufa likolo ya soni, soni moko boyaka bu oye boye, bavandi boye, elo mwa mabe tu omeli bokei yango na place bosala semblant. Mutu mutu akanga kuwe. Toyebi bato ebele ya Simba bakanga kuwe na Bellevue. La plupart. Ouais, plupart ya bato ebele na Simba bakanga kwe na bango, bazalaka na Bellevue na bango, azalaka na bango bien, yango bazalaka na ye bien. Sila mpe akanga déjà na ya lule na ye, bakanga kuwa na bango, batia liyaka na bango, eyeke normal. Semblant eza te. Ya Milo tia leka wana, ayebi ke ndenge naleki wana, moto wana aza moto ya Bellevue, alobelaka Bellevue, afingaka Sila. So naleki kuna, esalanga mpe bien, esali bien mo teke tolobela. Eza kaka soso ya mboka, ayembi yango mpona ke aza pleni suppliante ya mama Ani Biasibiasi. Mama Ani nde bayembelaki soso mboka. Non, eza ndenge ya élection nde ezobanda, propagande, campagne et tout et tout, bilo mwa bongo. Te, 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 ah, te ko te, normal ka ndika wana eza ndika ya Sila. Bango bayebi ke ndika wana eza ya Sila, ocomprendre? Ye na ndika ya Sila, donc to tosansale te, mani akɔta na balcon, tosansale te, ocomprendre? Tokende na biso gauche droite te, droite gauche te. Alobelaki yango mpenza. Sila. Alobelaki, ayembelaki. Haine wana pourquoi, mama Milo? Eza nango haine te. Abenganga bi ya kokabola bato te, ye aza wana. Te, eza nango haine te. Eza ke aza famille libota. Mpo asepelisa bato ya famille libota, fo asala oyo asali. E nango teke aza na haine asila te. Sila aza d'ailleurs mama bacook, Sila aza d'ailleurs mama tour du monde, aza nini haine na ye ndeni? E nango haine te, aka ke aosepelisa bato ya famille libota, aosepelisa Bellevue, c'est tout. Et rien que ça, rien que Mais ça. oyo otaka lelo, famille botanga leza bakoki, bana baza bakozala na première position. Te, nango compare te. Bato na bato baza na bato na bango. Sila aza na bato nde baza boye, bamonanaka, basololaka. Bafonctionnaka mpenza. Bafonctionne en ligne. Oyo kofonctionne en ligne eza tap tap san naa na Canada, mais naosola na moto aza ah, bango Na eyeki na biso, eya. téléphone. À l'instant. Na Londres mbala moko eya à l'instant. Bato baa tap tap send te, botyango ko bata poto. Bosalela yango, eza très Bosalela efficace. yango. Papa Betikisi lokele Willy Claude mpe na Chama. Londres ye mpasa ambassadrice kuna. Basila, taka basila babeti Fally Ipupa mpe na Akomi concert na ye. ambassadeur, Aza wana na Tap Tap Send. Send, Sila aza kwa Tap Tap Send, bakoki baa ba Tap Tap Send. Bafonctionnaka très rapide. Bazofonction eza na rapidité. Omoni ndeti ezalaka na Airtel, so otie connexion boye, so jour nango eza bien, oh ya yo osepela te. Ezopumbwa. Ezofonctionne bien. Kote kuna nayebi bima te, mpo nazala vraiment te. Ozala te, oh. Nazala te, nayebi te. Personnalité arande te, surtout ça. C'est ça le problème. Bango bazalaka mama lekitania, ça va, propreté. Batina na bozwi, naza na beza bozwi. Te, babaku bango baka problème te. Numéro na ngai eza affiché wana, botinda epa na ngai na kopesa mama leki, ezango problème te. Bosala pene ya mpo émission eza na ici, obanga bino te, eza awa, eza mpe kuna. Ah, Voilà. Parole kaka. Voilà. Donc oya Milo. Comme conseil nini okopesa ye? Conseil eza te. Nakepesa ya Milo, moto akoma bafilme, moto akoma bafilme ebele bongo, mama bongo, nakepesa conseil nga mwa moke bongo. En plus aosala makambo na conscience na ye, aoyokanga te, aoyokanga te, aolinga te. Aosala makambo oyo ezosepelisa ntima na ye, aosala makambo oyo ezosepelisa présence d'esprit na ye. Ocomprendre yo? Na mokili toperdaka te. Soki okoma operdre na basens moko, esili. Ata oza nango te, tikala nde oza. Oyebi ti lelo vie na biso evoloko lailai abeta misiki te, azalaka na yolo mpa na ye, akenda wenze ye moko. Mais soki musicien aye, asalaka ki ye. Voilà. Aza ye Kofi aya mpa na ye, bayemba na ye. Ta nde aza na succès te boye, aza nde na succès te. Kofi aya, aboya na okota na lopango ne, so asepeli akoso, so baboyi na ye. Aboyi. Okende wae. Aza evoloko lailai, vieux Jonker, etali ye te. Osala bagloire no, etali ye te. Yo oye oluka ye, bayaka oluki, faut basala ne bémission, batia baéloge. Mais aza nde na succès te, magarda game, agardaki ye, aza ye. Mais omoneka wana na ntongo alati ke nini, moniere de chemise, ake wenza kapela, ake somi biloko, nazongi, etali ye te. Mais aza evoloko na mokili, faut gardaka. Bato ebele baoperdre mpona kozanga. Te, bato ebele baoperdre mpona kozangaka te. Ocomprendre kibomoto moko boye, kisonse moko ya Ezokima. bomoto ezala su bato te. Yo omoniki bato ebele baozala su na basasi neti, tala neti ndeko na ngai oyo neni Ibutu azalaki awa, azoloba mabe boye, ye moko kaka subitement akomi boye. Bato kaka bamama epela baza ba deux fois deux fois na mokili. Kolingaka te ozala ba deux fois deux fois. Lelo ofingi, lelo bokumisi, babengaka bao babipolaire. Zala vrai, zala yo. Garde bon. Oza yaya, garde dignité na yo yaya. Yo kasi mama ani biasa biasa, bakosalisa bageo. Na biso eleka te. Aza mama, aza yaya, aza nanu motu na ye, aza nanu mwasi mwa mayele ebele. Ata ozala pa belle vie, ata ojoue pa belle vie, ata ojoue pa sila, aza yaya, akozala na game na ye, akozala na style na ye, akozala na façon na ye. Yango moniki bato ebele barespectaka mama ani. Ocomprendre? Baya na biso so bazosala boye, esala mpasi. Bamama na biso, esala vraiment mpasi. Comment comment slogan ya Bijou pa yaka o makolo soso libumundikila, ah tu, mais on dirait comment? Bijou akenda po. Nayebi te, batiaka ye so na bafilme te. Asila. Vraiment, batiaka ye na bafilme te. Botala sikoyo. Oh là là. Fallait ko batiaka ye na bafilme mpe kuta alobaki eza porte parole, mais tomonaki te. Mokili eza mokili intérêt. Soso oloba mingi, baotio mingi. Jini mwana alembaka ndako, azalaka su te, akomosala makambo nde monike batia ye pa l'écart. Mokili eza bongo. So bolanda banzembo vie redi ya misi, bocomprendre makambo ebele, bocomprendre baréalité ebele na makambo oyo ya mama maboke boye eleka, bocomprendre mpenza. Vraiment. Ah, mais mama Milo abi ata babengi ye partout, soki eza kaka tournage ya Bellevue, ya kokata, koyaka ya Bellevue. Mais eza volonté ne, ayebi ke pa Bellevue kuna, soki obengi azwa 20, mais so Bellevue abengi azwa 100, aa na choix te. C'est ça, mbisi balanda esika ma ye tshona. Akokende kaka mpo ayebi ke kuna azwa 100, sa wana azwa mwa taxi ya 10, mwa 90 wana atie, atie na mwa nzinga mpemba, oyebi kaka. Nayebisa awa, voilà, ezopesa pasi, ezopesa pasi. Baproducteur ka nde bazwa mayele, bazwaka mayele, Bayeba nini bacomprendre bazosala. nani aza na nani, nani aza na nani. Mpo déjà moto alobi bien ke ata Jésus abengi ye, soki Abelvi abengi ye, auti likolo, mama akiti, ça veut dire que atie Belvi na première position. Voilà, lelo tomona Sila Bisalo, bafinga ye Okapi, avoyageaka te. Lelo asali tour du monde, ekomi susu tour du monde wana, c'est grâce à maman Olive et tout et tout. Lelo tomoni mpe Petit Fally, Fally pour babimisi ba visa na liste ya délégation na ba Petit Fally, babi Petit Fally ba voyager avion moko na Ursule Peshanga ba ofanda kiti moko. Bon soki olingi Ursule batie na avion nini? Na avion ya mopepe to na avion likolo baotiaka na avion moko bango neti nde bakiti. Et par rapport à Mobutu, Black Line, succès. Bon soki olingi batie wapi? Eza avion ti. So bazwa bakata avion na katikati mpo Ursule aokende na délégation Fally. Esali nini? Azokende délégation bamemi nde bamemi Petit Fally, bamemi nde bamemi Masudi, eza poto. Mokili oyo tosekaka te, bato oyo balobelaka mpanzi kuna, bato kocritiquer Sila pas même ata 2 mois ke mama Olive moto amemi, mais te ya mama Olive trop classe. Biso voyage yo moko. Yo moko atene ba Sylvie Bongo oza niveau classe ici. Na biso. Niveau classe te. Monoko oyo kaka bolinga bokumisa likambo boye, kumisa wana motu, kokumisa kaka bêtement te, kokumisa kaka te. Oye kaka oyo na ye toye sele oyo aye toye te. Frère abimisi epai yebi toye toye wapi yango? Ezokana te. Kikangi yo ekangi ye. Berado Prince Zamunda. El Chapeau kikangi yo nalobi bagola ye kikangi yo. Malgré aza maître, mais Na biso Berado yo na ye. Te, namona bamaître. Mais Berado El Chapeau, grand maître. Ye aleki grand maître. Ayo Tania. Ah, voilà, donc tu vois que lelo oyo, même langage banga basala batchola moninga, mais ezozongela kaka bato mosusu na ndenge mabe. Mokili eza yango wana. Kuna bolingi bohumilie ye, mais botala sikoyo koto toye ka même eloko. Même histoire. Mais mama, mama jamais mama présente yo, nazomema ye, mais koto kuna baprésente yo, omoni ke ave bolinga bokitisa motu. Botala no nsima, botala est ce que nsima wana motu moko akoya te asalika moko boye kokokana na motu oyo. Tala lelo. Mais bato babi pourquoi na grandeur ya artiste monene lokwa Ursule fallait abomba, aprotéger. Abombe mpo nani? Asala ata lokwa ebima surprise. Abombe mpo na nini? Mpo aza grande star. Abombe kasi mpo na nini? Ngai naolinga na comprendre. Kaka abomba ye mpenza. Abombe mpo na nini? Ngai naolinga- Bongo esali mabe ebimisi. Esala mabe ndenge nini? Na bapetit Fally. Aza artiste, aza artiste comédien. Wera ndomema basaisai na banani baboneko toyokaki bakei bakei ti bolingi basala na itini fa basala nini? Ah, botika biso ko bamemi ede ya poto yango esili. Ah. Bato bafanatiques baza mitema mabe. Misusu bazoba baparole moko ezochoquer bato. Bakolobaki oyo te ake lokwa bangulu ya badanseuse, lokwa chef. Eza nango problème te, lesese kaka ake poto yango oyo mpe balofinga mpe bakendaka te. Saka bien akepeka na 2023. Bonso ake nzela moko, esali mpenza bien. Tala baboya, baboya même badubai ya sila, bainde ya sila, bafundi sila sila babenga ye ka Okapi mpo na bango efalaki asila kende asaka nango, asaka nango tobima, asaka nango azaka so ake akangi alakisi bino na komi awa so ake no bayamba artiste comédien bongo te, tokosa te. Bakaleb bapoza kaleb bakenda poto, badina na bakenda poto no bayamba bango bongo te. Bakenda poto baleki na persi no bayamba bango bongo te. Poza kaleb babanda oke poto kala, badevos bakenda poto, baanse luzolo bakenda poto, bala duchesse baza na basuccès bakenda poto, bayamba bango bongo te. Babi eloko na eloko, omoni eloko na eloko ya na ngonga nango, kowelano te. Ata bafingi yo l'échec, mokolo endikano ebeta ka bato wana bafingako l'échec, bango wana bakomisi oyo la première. Eloko esila nango te, bawelaka te. Mokili no esili te, owela ndeni? Bavisa mpe ezobima kaka, bapasseport mpe ezosalama kaka, baambassade mpe babetaka bacachet. Chine ekangamaki, Chine yango efungwami, bacamarade bato ebeye baokeye bachine. Siko boyebisanga eloko esilaka te, bawelaka te. Babi soki babengi yo nanu te, kozala presse kondima présent te. Sila lelo oyo. C'est fort, hein? Ah, mama tour du monde akangi masolo, akangi kwanti kwa eza bongo. Aza donc atiki na bilamba mosusu na poto mpo aza na esika te. Aminanga te, nazoyeba te na kotya bilamba mosusu wapi. Okenda manya to bezwa ya biso. Ya bino. Toyebisi mpe bato ya Karine mutu bokangisa oyo eza kuna, botinda biso. Olingaka ma mpe akolata. Nayebisa toujours propre. Eloko oyo eza bien, tika yango ezala bien. Kolinga te bokomisa comprendre bafilme mosusu te ba YouTube. Eloko eza bien, bomona eza bien, bolinga okomisa kaka mabe. Donc bolinga bodéforme bongo kaka mpo Ah te, nazaka 10 mboka. Otie perruque na eza ba mèche boye, bato bakoma eza bien, mais balukaka bacritiquer te. Kotematoi milai, azala na matoi milai, matoi papa ya biso. Donc esalinga kaka boye, o jipe wana kutu sapana kutu pwani esali ye bongo. Ya ngai eza ya ngai, si la force te, omoni aforçaki. Na biso aforce te, asala bafilm na ye, asali bafilm na ye, asali bafilm na ye, esili ntango ekoki, asali nini, eza normal, normal. Eloko te soki abaluka na mabele, abanda kobelela na TV: "Ngai nazokende te, bomema nga." Baokele mawa te, baokele mawa te. Mosala na ye, mama atali, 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 atali. Yo. Yaka vanda nana ya Sylvie Bongale. Tokende. Bokende mpenza business class, bokomi, bopanzani, bopanzani, bosali mosala, asali nini. Bozongi. Merci. Merci Tania Mabe. Tokende biso déjà na chute. Fally Ipupa, 54 visa, azomema bato mpenza bakokende mpona événement monene Accor Arena. Etant que mopanzi sango, toyoki ke 12 visa moko eza wana surprise, eza mpona presse. Tokomona mpe Malika Mania te, tokomona mpe Tania Mabe. Omona biso ndenge bape basenga biso bapasseport te. Oyo basenga nde batia bango, oyo basenga bango nde. Lelo komika oyo alobelaka motu, ye nde fo bapesaka. Yango wana te, yo moti ya milo, ye milo mama na biso, ye milo apréféré acritiquer ndeko na ye ya Simba mpona ndeko nde mosusu nyonso. Ndeko wana ayaka kokuta bango, ocomprendre? Surtout babi bato baya nsima na Simba, bango nde babebisi Simba. Bacontinue mpenza kobebisa yango, ebeba liso. Epanzana. Epanzana nango. Décor okuta uta pa aza mwana Vue de Loin, ma ignore na ye papa na ye nani, Elombe. Bon, ya rien de spécial. Mai motu nyonso azoningisa kaka esika na ye. Amoni ke tenga fona ningisa mai na nga koto aningisi. Eza neti bamusicien, olobelaka nga, ozala nanga, olobelaka nga te. Ebandi lelo te, tomonango grave te. Bayebi kaka bengele bazalaka na JB nani, Marius Munga l'intelligence, azalaka déjà na nani oyo na Werrason, alobelaka tya bwala na ye, ocomprendre? Donc normal, tomona yango eloko grave te. Bahelene Kalema bazalaka na bawera, ocomprendre? Toyebaka l'époque nani ya na biso Laura Tendance, bamema ye pa Fally, azalaka moto afali, bamema ye pa Fally, pa motu te oni Fally amema ye so na Bercy, so Zénith mo bakenda, amema ye poto mpo ando olobele, ando okumisa, azalaka moto afali. Marius Munga, Wera amema bango poto, bazalaka bato ya Wera. Jiba amema bajo kaka, eza normal. Nde lelo eza mabe mpo bainsanité ekoti trop, kofingana, babêtises, bamama baokota bata bines mbembo. Bino bakoka likambo oyo balamusaka ti bato bakufa. Bines Mbembu, topesi yo mbote. Akoma mpena te banane moutarde. Moutarde. Merci beaucoup Neymar, tokomela biso na suka. Nayebi te, mot de la fin na yo. Garde ka bandi na yo. So oza na bandi na yo, garde bandi, garde game, koperdaka te. Ata omoni oyo baresi, namoni yo ndenge asokola no boye, okumba amer nouveau modèle na garde bandi na nga. Moni ka na ndako na nga, ka nde naolia mwa lipa, nde naomela mwa koka. Moni ka na cuisine na nga nde okuti ata jus te, navandi kaka bongo. Nayebi ke yo tyaka baje mote na te. Naza mpenza na bapasi. Baproblème. Ya Willi Jamba. Willi Claude Jama. Okosunga te. Aza problème ta osala. Te, ah, international Gimbenza aza na ye, akosunga mpenza. Gimbenza ya molai. Aza mpenza na problème. Gimbenza. 00 242, ye aza moto ngambo, bazalaka na biso. Ye alingaka Fally lokola akufa, mibengaka aigle. Ye na équipe na bango babengaka aigle. Donc azalaka na biso mpenza, nzoto kuna me molimo. Merci. Donc merci na bato nyonso baotala biso, bato nyonso balingaka biso, tolingaka mpe bino. Botala biso, bosapaka te oyo bapublicité. Botalaka, bosabonner, bolike. Bolaikaka, bozala na biso mpenza. Bacommentaire ebele esaka très bien. Esaka vraiment bien. Voilà. Merci, tokomi na suka. Merci Marési Baza. Merci Tania. Merci bato baotala biso. Nani mpe alaka oyebisanga, alaka anga te. Comment nani? Yannick Echamba Gobson. Azoyaki nkala te. Aya te, abatinda, atinda nanu. Ok, Yannick Chamba, Yannick Chamba Godson, Boss Mboka, deux comme toi n'existe pas. Tu resteras le seul et l'unique. Bon séjour à Kinshasa, maman Nathalie Fikipo. Mami! Maman Nathalie Fikipo. Motema Dadi Paul Fikipo. Papa, toujours FBT. Ya Gisèle, Tatu, Maman Versas, mère doublée. motema Giclo Prince Winner. Ah, ya Gel Tati, maman Versace, gros bisous na yo. Madame, madame, la glamour, la gla gla. Madame Sunga, Sunga penza. Tosunga na Yannick Jean papa sunga madame pe. Ça, c'est bien. Eh, tosunga penza. Madame Rokia de Paris, bientôt Mama là. eh, matembele matembele Ritz Beauté, ça va Matembele. Ya alobi ti kuna fo ezala bria. Ça va Matembele. Babi Ritz Beauté, Tala ça bana va bakomi na Lokoso. matembele. Oh, tala Yvette Kalombo, jaune. Jaune banane. Moutarde. Oh, mais Ritz Beauté oza problème te. Matembele. Matembele oyo babi ezosilisa nyonso. Elongo ya nduta ata buto moke pa. Na babiloko yango barose wana ya Ya lèvre, hein? nga na ya lèvre rose bopesa baresi Ah. moto ta mwana lèvre eza rose te eza noir. Bafibaki yango bien, eza rose. Ah, bafibaki yango bien. Donc Voilà, merci à Madame Emmanuel Rokia. Poncel, papa la junior, je te salue. Ok. Donc nyonso tolingi bino mingi. Voilà, Mimi Ndoumé, gros bisous à toi, Gaël Le Fundoumé, je t'aime énormément, je risque à la merveille, clin d'œil spécial. Bon vote sila bisalo. Bisalu na Zikomo, C'est Zikomo, trop Shekina tard. Vumbi, Kitoko Peta et gros bisous na yo. Votez, votez massivement Sila Bisalou et puis Michou Mbembele. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur nos antennes. Merci à Julio Monampotu et Ghetto Kamazi depuis Montréal, mon papouche. Bye bye. Bye.